Mbote papa journaliste. Maître, lelo ezali journée semaine ya nationale mpona dépistement ya cancer de peau mpona oyo ya biso bazali ndenge tozomona bana ya 20 ans, 30 ans baza deja na ba cancer de peau. Mais soki totali bino nde bozali banda obanda carrière na yo nanu kozwa yango te, conseil nini okopesa na baye oyo baza nango? Merci papa journaliste, ndenge ozwi likanisi ya koya kotuna ngai makambo oyo ya poso. Biso toza bato mwindu, tobotami awa na Afrika, bato mwindu mosusu babotami epai na epai. Poso na biso eza ya mwindu, mutu na mutu ndenge poso na ye abotami nango esengeli atikala ndenge wana, po Nzambe akabola bikolo na bikolo, poso na poso. Bato ya pembe lokola mindele bazali, bato ya couleur jaune bazali, biso tozali bato ya poso babengi mwindu. Bamosusu bayali mwindu oyo tobengaka ya bois noir, bamosusu baza tobengaka poso motane, Bamosusu bazali mpe bongo na bongo. Yango wana, moto na moto esengeli otikala ndenge Nzambe akela ye, akela yo. Bipakola-pakola, koluka kokoma pembe, yo moto ya obotami poso moindo, okoma poso pembe lokola mundele, ekosimba te. Suka suka poso ekobeba. Yango papa journaliste ngai na koloba na ndenge wana ete mutu na mutu esengeli abatela poso na ye. Mais tozomona lelo bana ya ba 20 ans bakomi na ba campo, tonoyeba bango epai ya ba mama koko, mais tozomona bana 20 ans bakomi na ba campo na ba tache lelo. Ah papa journaliste, ezali pasi pe mawa po tango toza kokola tozomona ba tampon wana epai ya ba mama mikolo. Na moi ya lelo ngai oyo naza koloba na bino, naza mutu nabotami lelo te lobi te, nakoki kopesa ndakisa, naza deja na 37 ans de service, donc naza mutu nasi nasali bambula ebele. Me ntango ozotala poso na ngai, oza komona yango ezali malamu, pamba te nabateli poso na ngai, naboyi bipakola-pakola. Okopakola nini na poso? Luka eloko oyo ya malamu. Nakoki kotanga ba marque ya ba produit awa te, pe mutu na mutu omiyebi. Mosusu ayalaka poso mafuta mafuta, mosusu azali na poso ekauka babengi peau sèche, mosusu aza poso moko normal. Mutu na mutu amiyeba, opona eh, Bilei kitoko, bilei malamu wana ezobima ti na poso na yo, oza na sante kitoko, poso na yo kitoko, e oponi pe nini yo kopakola, savon nini yo kosukola nango, okomona okosala ba mbula na ba mbula poso na yo eza kitoko. Mais maman, tolingi toyeba cancer de peau eyaka ndenge nini? Monsieur le journaliste, merci.